Bonjour. Ok, merci. Tosali Milulu Oyalelo parce que ezali Milulu yaba volontaire, yaba parlementaire debout ya district ya Tchangu. Alors, tozana 4 districts ou 4 fédérations na makambo ya IDP tozana Moamba Lukunga Funa biso zali ba parlement ba président parlement debout ya Tchangu. Tosali yango pona nini? To remarquer que 5 ans oyo utoleka évaluation au tosali to moni que ba parlementaire debout ba se retrouver te oyo nazolo ba oyo ekende ti kuna musika po to pesa mutu lisusu 5 ans pour azala kokonza na parti il faut une évaluation ya 5 ans oyo utoleka batu basala batala qui a fait quoi qui a fait quoi. Et puis total, est-ce que ndenge bakabola ki ba poste to bakabola ki biloko na 5 ans oyo est-ce que SPL qui batu nyonso yango biso ba parlementaire debout ya Tchangu to yelelo to sangani pour na problème ya campagne électorale ya président de la République tozali wana pour na Fachi Beton pour na kopesa ye mandat ya mibale biso ba parlementaire debout bien que bato baza pembeni baluka ki ba décourager biso mais ba ko décourager biso te. Le quoi biso de to pesa ki Fachi mandat premier mandat tozo pesa toza pas obligé toza pe na volonté ya ko pesa deuxième mandat toza na biso ba volontaire toza na mutu na sima na biso te yo mutu ozo kangai koloba te ke kasi bozala ki nana te kasi to sangani awa biso moko ba parlementaire debout eza initiative ya biso moko oya ko tuna ngate ke ki ye derrière kasi yo mutu ozo kanga na musika. Merci beaucoup. Obi, il fallait que tu aies la secrétariat général, il y a parti. Ça, c'est votre logique. Biso, nous sommes des parlementaires debout. Na ba moment oyo 5 ans et l'équipe parlementaire debout bazo loko te. Mutuna biso azaka ka moko Fachi Beton. Biso to ataba sali biso ndenge to zaka na sima Fachi Beton pour to pesa deuxième mandat. Nous sommes une structure informelle. Vous allez comprendre? C'est-à-dire biso na ba moment le quoi oyo docteur Etienne Tshisekedi oyo azoka ngai na nkunda kuna na mausolée na Kinkole ayebisaki biso prenez-vous-en 4 ans autour les 5 ans ici litozo le côté yo zo ba ozotina biso to kende na secrétariat est-ce que c'est secrétariat yebi biso te ba biso to ba politicien na yebi ke ezana bato ba kendaka kobina peut-être bato wana politique oyo komi na kati ya parti ezake ba doyen oyo bato bayebi parti bayebi statut botia bango musika po soki bo pusi bango pembeni ba travailler na bino ba bana kotelemela ba yango bazozo bakuya kuya bato ya jalelo bato bayebi ata statut ya parti te ayebi ata article moko ya constitution te benga président Kastala face na ngai na bandi makambo depuis quand nazana na âge à 18 ans. Alors, bazokima, balobi mutuana, ceux qui te bendié awa, ceux qui te bandi kopesa injonction ya lokuta a kondimate, a bandi se référer na Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Yango to se prendre en charge le lobby so ba parlementaire debout ya Tchangu. Action politique. Charte du Front des volontaires parlementaires debout de la Tchangu, Fachi Cap 2023. Entendu que les élections qu'organise la CENI se profilent à l'horizon et que le train est en marche, soucieux de voir le président de la République démocratique du Congo, son Excellence Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, rempli pour un second mandat, ne voulant pas rester dans l'inertie lors de la campagne électorale qui s'avère être l'apanage de tous. Nous, parlementaires debout, volontaires, décidons d'accompagner le président de la République sortant du Congo, son Excellence Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, à gagner haut la main l'élection présidentielle du 20 décembre 2023 en mobilisant nos énergies pendant la campagne électorale dans la circonscription électorale de la Tchangu. Que vive son Excellence Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, que vive les parlementaires debout de la Tchangu, que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Nous vous remercions. Merci beaucoup. Fachi Beton.
IDPS vivant. Moni Binomoko avec beaucoup de ferveur, avec beaucoup de détermination, ma parlementaire debout. Boyebi que tant que IDPS, Ligue de jeunes, Ligue de femmes et Zalagade. Mais le lot, tu commis dans le partage, tu moni Ligue de jeunes, Ligue de femmes, basu les devant. Alors que la fondation, Parlement debout et Botamaki avant la Ligue Douana. Et ça, bon côté. Si le Parlement debout, boni à moi tikalissima. Le parlementaire debout n'est pas vrai politicien à IDPS. École, il y a IDPS, il y a politique, et ça n'est pas le Parlement debout. Papa qui sait que du temps où a créé IDPS, a baptisé Kango, fer de lance, pépinière, il y a démocratie. Et ça, bon côté. Alors, dans la minute où il y a photo, Manduki na biso za maloba. Toza na ngona maboko. Biso nde tokosa la campagne ya mokonza mboka. Il est pas vivant. Cordon a eu un message, azaki très clair. Alinga lobake, ba parlementaire debout. Ba parlementaire debout comme un seul homme. Yango ba bengi front. Toza imi. Toza li front. Toza mutumoko. Tozu les devant. Toza une équipe ba attaquant bazalaka. Ils ont monté. Ba oya média ne peut bazali. Ba défenseur peut bazali. Na minito tosali appel na bandeko nyonso ba parlement debout ya Tchangu. À travers musolo biso sali moko na moko tanga koyoka mbela charte ezali awa akoya po adhérer na charte na biso. Eza bongo te. Eza équipe nationale ya ba parlementaire debout mais ya Tchangu. Déterminé par la campagne, bango moko ya mokonza mboka. Les parlementaires debout, jusque-là, batika la kaka la structure informelle, mais tu joues rôle moko de premier rang. Sikoyo, to lingi ke biso moko, to se réapproprier musalo, to salaki déjà, ba mikolo, ba moule le kaki. Et ça bon côté? Ande ya mwana monique, président Cordon, azaki très clair, accueilli moi le mango. Mais pour retenir, Moussala Nini doit Kosala Awa. Lelo, to déclencher Balaboko, Moussala, il y a des volontaires, il y a des parlementaires debout. Fachi 2023. Et Tikalika sans Amoko na Mikolomuke. Et ça, bon côté. Et Nika Dima d'ailleurs, président Seni, le plus grand expert en matière électorale, à répondre aux opposants, à transparence. Et ça, les campagnes de transparence, c'était les campagnes bino. Bolinga qui élection té. Boza peine à partout pour na bino té. To jouer peine à mayele. To pesi le monde dans la cour constitutionnelle. Pour asali musala et sagesse. À comprendre que IDP salitaki pour la démocratie. IDP saboya qui m'a camboua exclusion. Il y a une cour constitutionnelle peut aboyer kozwa. En politique, c'est les rapports de force. Bisso parlementaire debout comme un seul homme. Tout ça, les fonds pour accompagner le chef de l'État. Un peuple uni, d'un papa Etienne Alobaki, c'est plus qu'une bombe atomique. Il est pas vivant. J'espère que sur ces points-là, nous clôturons. Ou s'il y a des questions, bandeko bakotuna mituna poto yanola poto lever séance na biso. Je crois l'adversaire politique na biso balobaki trop batambula na ba couloir diplomatique na ba ambassade pour na kolobaki processus électoral les actes crédibles té. Bango nyonso bazalaki sur ndenge cordon te kolobaki même faillu loyer bien que plateforme la mouka eza plateforme politique eza électorale té. Mais atia yango encore parce que kosana bango ezalaki ba invalider bango. Po ete mobulu ebimba parce que bango bazoluka contestation. Mais na sagesse il y a ba juge na biso à cour constitutionnelle parce que la cour est malgré les institutions juridiques mais eza aussi une institution politique qui a calmé les alangats mboka. Basalaki que ba valider bango na ba misusu kutu bazaki mi balé au Sénat akataki azongisi bango le lo batuwana ndenge balobi que processus
électoral ne ba na ko ba keza crédible te lelo la processus électoral est comme crédible ndenge ba sepeli lelo ba sepela petit na suka eza bongo te tina suka pe ba kumisa cour constitutionnel ba kumisa pe seni parce que vu bilan ya chef de l'état il n'y a pas match parce que to beta bango to relaxa bango que bilan na biso eza positif secteur par secteur. Surtout que même dans certains diplomatie parce que Congo et qui discuter sur le plan international les alaki absent manque de leadership au sommet de l'État. Mais avec Fachi Beton, là où on discute sur le réchauffement climatique, Congo les alaki absent mais Congo y est à 60% il y a bassin du Congo. Mais comme on a Gabas ont discuté, Brazza ont discuté, mais RDC ont discuté. Maintenant, nous faisons des et si quand tout va discuter pour le bassin du Congo, Congo est présent, il y a un pays solution. Mettez la fachi beto mabo. Avec la diplomatie à fachi beton, nous allons qui embargo, le embargo est à ressource. Mettez la fachi beto mabo. Avec Fachi Beton dans le secteur de la diplomatie, les États-Unis a quatre coopération militaire na Rwanda. Maintenant Fachi Beton Maboko. Information sur quand même James Kabari ba comme on est là. Aïe ici Kagame mais abi monsieur. Ba donner à différents. N'est to sous-estimant qui ce monsieur a très fort. Donc, Anissa qui te reloupe, mais Aza très fort. A bêti biso isolement diplomatique. Sur le terrain, tu as maté. Tu as changé, tu as renégocié. Kagame a retraité. Si Kagame est mort pour le Bibino Rwanda, parce que on a la seule fois la vérité. Avec le nommé ministre, il y a intégration régionale. Mais lobby la déclaration lobby que Rwanda tout ça isolé. Le lot est Rwandais dans le pays limitrophe nabiso tout ça sous crédible. Tout na mboko toki ko no bata maté. Tout ça est la diplomatie à chef de l'État. Na même cas dans le secteur moko to bete la fatigue to moko. Merci beaucoup. Ok, je pense na lana bakelo ko ka moko na makamunde ko oti koloba awa. Boki ba opposant bazoloba ke non bazotinda batu ke soki kadima pesi résultat bandima yango te bandima résultat ya 5 bolanda ki yango te boyeba ke ezali lokuta mune comment yo carte ozana mo carte d'identité to carte d'électeur je voudrais dire carte d'électeur to zoki yango na 5 carte d'électeur oyo fayu wazana ngona batunaye na ba Moïse bazoki yango na catholique bazoki yango wapi ba candidat na bango dépôt ya candidature tant bango bakeko déposer ba candidature na bango ba déposer yango place ni mais comment ils peuvent tourner les gens pour dire que ba kende déposer là et résultat oyo catholique a kobimisa ezali buzo ba mune Congo ba ko dirija ka yango lisusu na étranger ata mukolo moko il est vivant. La Français Balobaka, on ne change pas l'équipe qui. Président Félix Alarge Baga. Vous voyez que dans 5 ans, 2 ans, bato FCC, baluka qui va embrouiller manière Mokonzambo. Les abongotés, n'a pas Covid, n'a pas Makambo Belé ou Salami, mais président Félix n'a 2 ans. A sali record moko n'a pas grande réalisation au mutu moko a koki ko contester na santé. C'est pas bon côté. So le bio maternité gratuite. Vous avez que quand en décembre bazo inaugurer hôpital mama et moi. Mama et mon new look. Malatisi mama et mon new look. Na décembre après Sando Munene. Il est passé vivant. C'est que président République Moukolezo Leka réalisation mususu ezoko salama eza bongo te donc bato wana Nelson Mandela zaki clair na répété bino maloba wana Mandela lobaki soki nga naza lisusu te Tshisekedi wa Mulumba na Congo ne muta ko remplacer nga mais soki Tshisekedi aza te
Pour tous remplacer les opposants en Afrique, il faut après 50 ans. Il est pas vivant. Au pouvoir, il est pas ce pouvoir. Il y a Félix Antoine qui il travaille sur les traces de Papa Étienne. Thérèse mémoire. Les ça bon côté. Si vous opposant, au mieux improvisé, opposant, au Utiwa. Discours nini, il y a programme nini. Yo comme Mayassika Namboka. Heureusement que les Congolais nyonso basi ba ami soit ko fongwama, baza vigilant, pe ba kotika le sous-temps na ba embruyère té. Les ça bon côté. Ezala batwana nyonso, papa Tshisekedi alobaki, laissez-les. Ils vont s'embryer. Ils seront bloqués et ils seront ridicules. Il n'est pas vivant. Pour Nabiso, décembre 2023, Fachi ou rien. Il n'est pas vivant. Pour la bango, comme le président n'a terre à Bouddha. Et ça, parce que tant que tu as pouvoir, il faut idéologie échanger. Tu as une opposition. Vision, il faut échanger. Les combattants, il faut baser misala. Et ça, beauté. Là, on a misala Fati a yébi batunyo sauté. Fati a connommé batu. Oyo, yé abundana bango, to babundana ngai, to babundana batoni na bapasta na badoye babandi aw. Batuwana na turu na bango, bango mutu bakobenda biso. Et ça, beauté. Est-ce que Fati a banolé na bandana nyo sauté na kedobo la kisangai combattant na ndako azaba? Te Fati a connommé bato oyo ya zalaka na bango kuna na niveau ya national. Bango pe na niveau national oyo tobunda na bango bakotala na Moamba batali Lukunga batali na Changu ba mandataire ba ministre malheureusement tozaki ba ministre na niveau national te parce que tozalaki na ba mingi te bango na niveau na bango ne bakoya kobenda biso bakase ba président Tony ba pasa ba maître Mayeye ba Lula René ba maître Claude eza bote tozala na bomoko na yebi ke batu basolo ba mingi batu lelo yo bakumisi Kadima balobaki ke Kadima azali seni na yeza bien te mais lelo ya validé tous les candidatures oyo bakenaki ko déposer ça bote na ba oyo kutu bapesaka bambongo te ba repêcher bango baya bango nyonso to kota na bango na course potango tokobeta bango mutu aya koloba te keka balongolaki nga eza bote. Donc, ndenge zaboye na yebi ke ba soi-disant opposant bazo nazo yetabino bango bazo préparer contestation. Est-ce que vous en bien? Pour balingi élection te. Comment yo zali mutotanga? Vous voyez que parti politique na ngai comme nango IDPS par exemple OK pour postuler na compte union sacrée. Est-ce que ça a un sens? Je voudrais dire quoi? Mutroko Fayulu. Parti politique na yeza décidé. Mais aussi que de postuler na compte ya la Muka. C'est-à-dire une façon de créer une cacophonie dans scène pour pas rejeter la candidature. Donc on a des Congolais qui ont passé la mitu na bango ya mabe. Tant qu'on a kokosa bango que Tshisekedi alinga ite basala mobulu. Il est pas se vivre. Ba Moïse aza kutu Congolais te. Ayena ba identité falsifiée. Nyoso wana kaka pona ko créer ba désordre. Bazali ba candidat ya Union européenne. Malheureusement, l'Union européenne n'a pas encore réussi à faire des Kabumoko. Nous sommes depuis 1960 à 0. Et ça, c'est tant que tu as pouvoir, on va faire des fatigues, l'Union européenne. Il y a des gens qui font tout ce qui est. Il est payé, c'est vivant. Avant, on a fait fatigues béton. Et pas il y a modérateur, c'est Mato Badamakamoussis.